Capage TV. Capage TV. Na ba verre oyo Martinez atie nga oyo eh, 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 nakoma oluka na bilamba olata eh. Heureusement Makondele ayeli biso valise ya ba verre verre. Oh. Jogo, programme eza ndeni mpona horaire ya ba ba actualité oyeli biso? Eza ke toza na toza na match ya fondation dimanche oyo semaine prochaine, toza na match na fondation Junior Mondele oyo koza invité. Dimanche oyo eza le le 11. Le 11, ouais. Après dimanche ya le 17, après na katikati wana le 13 mindele baye na butu, le 14 wana conférence de presse, après bacontinue baactivité na bango. Mindele sikoyo baoya mpo na nini? Oprécise biso, baoya somba bajoueur? Te, baosomba joueur te, bazoya mpona totala probabilité ya centre de formation ou bien club mpona koencadre jeunesse na ndenge foot na compte na ngai, mwa participation na ngai na mwa mboka. Tant que jogo nasomba micro te na bamusicien te, nayaka na bato to encadre bajeune po toyeba nde nini ya kopropulse bango libanda. Après dimanche ya samedi ya le 17, toza na messe mpona kohonore, prendre hommage na président biso akufa. Président nani? Président Fedo Mokoko. Ye wana asalaki René Makondele, Yani Bakupa, bakomaki président King City. Après mwa cocktail eza wana mpona koséchange, kosola mwa ndambo. Mpe dimanche toza na match ya biso. Cocktail yango ezala kaka na église? Kaka na église, libanda kaka. Na Limete? Na, je pense que Saint Joseph. Saint Joseph ya Limete. Ya Victoire na. Ya Victoire, kota ya Monseigneur Moke. Ok. Après Saint Joseph ya Victoire, kota ya Monseigneur Moke. Après toza na lobi nango, toza na match na 20 mai, biso baancien ya Kin City contre baancien nyonso ya Congo, tobeta bale mpona association na bango na AFC, Association des anciens footballeurs du Congo. Après toza na après match wana nde barbecue. La place vous sera communiquée. Eza na Mais oza na Kin alors, et puis oza ouvert na bamicro nyonso to osélectionne déjà bato oyamba? Te, bato na oyamba na sélectionne bango te. Ok, moto nyonso aza na besoin yamba yo. Aleki mpa na yo. Tosalika nde tosalaki toyamba, topesa. Soko mpe na sepeli nanga te, oboyi na. Naboyi nanga. So amoyi kaka moto mosusu mpe akoti mwana, naboyi nanga. So moto mosusu mpe akoti mwana, ndimi nanga. Ça dépend ka nde. Siko bato ondima siko, il faut bazala ndeni, critère? Ba motu moko boye. Ya ndenge bajanuka, ah, sans club, ndeti club nini? Sans Vita, sans Imana. Ah, ok. Esi yo moi te oyaki ta mane omingi ozali na stratégie en plus. Somo. Obwaki na omane na terrain, eza mane akangi ngai oyo obima amane ye wana, stratégie bazolai ngai. Non, mais après toza na barbecue mpona koprésente association na biso. Après maya bajour naza na ngai baactivité mosusu mpe ezobota, tout ça. Ok. Merci René Makondele, très gentil. Barbe un peu mystique, hein? Moi, Luc, ça va, hein? Ça va, hein? Mais faut ovimbisa ngo mwa moke, on dirait ozongisa mwa moke. Faut kitisa ngo susu. Na moto eza likovo, po bajogo azala bokolora oni. Te. Mais bacasquette elia o libandi, hein? Tosali nalinga yango makasi. Nabeta su te. Te, nalingaka casquette makasi. Ah, yango wana esala lokwa Fally libandi. Esenga nini? Esala lokwa Fally libandi. Oui, casquette esalala esisa kasi barbe eza ok. Eboya bogar te. Nzela mino makasi boye. Mwana oloba su te. Epasuka jogo na biso René Makeondiele. En tout cas, merci, c'est très gentil. Et puis bolanda émission na biso na Kapashi TV, wana ezalaki ka programme te. Ngai azalaki to te. Namona okabuna te, kofanda namoni mokolo bajogo. Oremarke ngo ndeni? Na jogo. Omuto otala. Oyo moto ye tozala neti konakanga miso, remarke ezali na ngai. Mais nakima makolo yango fort arqué. Makolo bajogo oleki kuna mane, ozwa mane. En tout cas, somo. Oh, oyebi kombo yango? Géant Major. Eh. Toyeba te. Ebi na ovie na ngai. Ebi na Ebi na Ya na tempo, ya ebi na bandika. Eh, ya ebi na bandika. Eh. Neti video oyo eza grand ndika. Mais Junior Mundele, Junior Mundele esitaka pashi yo. So yemba mona mimi opa na ye. Oh, esa bien. Esa bien. Kitoko. Mpona lelo tosuki na biso wana. Ane libre. Na libre. Eh, mwasi ya bato makasi. Te nalobi oza libre, oza sala mosala te lelo. Ah. Otikali libre, osilisile, oza libre sikoyo. Ba libre mosusu keba, ewa libre andika, tika to décortiquer. Ah, eh, pardon. Eh, c'est bon, plaisir à toi. Ok, nga pe nasepeli. Fille ya bajogo esalanga plaisir. Bolanda biso na Kapash TV. Sentiment trop. Eh, olinga bilamba mpo wani chemise makasi. Ah, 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 chemise eza makasi. Kuna lunette disquared. Eh, mama ya ngai. Otortire kaka nga ve bokul to nde. Eh, eh, joueur simple boy. Eh, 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 naoka kona sango mene ona moni. Sango nini oyokaka nga? Sango kaka ya makambo ebele. Ah, te mobulu ya basi. Te te. Kote wana oza mbulu ya basi te. Te baba na naza. Te wa mbulu ya basi te. Wa mbulu ya basi te te te. Nayoka sango nini? Te sango kaka ya gentillesse hein. Na ya okaba. Coupage! Tokenda naoka bongo. Baba René. Eh, azalaka loboko pete. Te ti kokosa nga wana wana olinga obanda da kotravaille nga moral azotravaille nga moral ko Francis Francis papa zao eh ye ba travaille nga moral kaka makasi iba ye wana abatami kuna alati bapembe pembe ye wana na mutu na bango mais bango nde badecevoir nga kaka. Ah, c'est ça. Te mais yango pa biso biso ah, eh, Oh, hypocrisie. bino nde bodecevoir nga yo. Te. Na mutu na bino. Changer nde bato. Bodecevoir nga yo. Changer nde bato. Tozwi yo mane aza. Tozwi yo. Eh, biso ozwi yo. Tozwi yo makasi. Francis Baye. Francis Baye na nga Akima tongo. fimbu. Ozwa na contre jour. Akima fimbu na fimbu. Yo kima fimbu. Ken Piana. Eh, tokangeli yo. Ken Piana. Tokangeli yo agent. Agent boss. Eh? Donc euh, Ken Piana na ozelo pe. Ouais. Aza na bambongo na ya solo. Ya préparer kaka nde ba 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 réponse. Eh. Pa Ken Piana. Okokata émission po Pa Ken bandimi kaka Piana. yela yo. Pa Ken Piana. Eh. Te akoka te. Akoka te. Okoki eh. te. Te nga na nalingi na nga nde te. Eh okoki te. Nalingi na nga nde te. Mpo na boyi na nga o. Okoki te. Mpo na Yo mo lelo. osuki. Mpo na lelo tosuki wana.